te na balandi nyonso ya Pro Congo Mag to pesi bino merci ndenge bondimi ko matali sous ensemble na biso na avion ya information alelo pote magazine na bino e pesi la bino nyonso o eleki na République démocratique du Congo mokolo alelo. Président Mbosso, président ya Assemblée nationale, ayamba kibongo Mike Amer Oazali, ambassadeur ya États-Unis d'Amérique na kati ya République démocratique du Congo, kuna esika babeta ki masolo et talibongo, coopération entre RDC et États-Unis d'Amérique. Bolanda ba détail na commentaire oyo. Aya qui correspondre à l'invitation, il y a speaker, il y a chambre basse, il y a parlement, diplomate américain, amer. Aya qui bongo kokouta nana président Mbosso pour na kokouba masolo ya coopération entre République démocratique du Congo na États-Unis. Atali Saki na président ya Assemblée nationale, ndenge nini misala ya boyokani entre bamboka oyomi balé, ezali koselema pour na likambo etali kimia. Prospérité pe kobate la environnement na cadre ya partenariat privilégié RDC États-Unis. Bosimba ke bokutani oyo et Salemaki quelques jours après ouverture ya session ordinaire ya septembre. Session wapi bazali ko beta kaka masolo ya misolo. Nakati ya masolo na bango, président de l'Assemblée nationale Mbosso Kodiampwanga na ambassadeur américain Amer balobela ki pe likambo etali pandémie ya COVID-19 mingi na o etali vaccination pona koluka komi batela. Pe ko batela ba misolo sous la pandémie oyo kutu président Félix Tshisekedi elongo na mwasi na Denise Nyakero bango pe esi bazwa ki vaccin ndakisa ya kolanda pona komi batela. Ambassadeur américain Amer atelisi na speaker ya chambre basse que États-Unis et Pessidon ya vaccin Moderna ou ezali déjà awa na kati ya République démocratique du Congo na souci kaka ya koyede population congolaise amike bisana bokono o ya COVID-19 pambate yango ezali koboma penza na mokili mobimba. Petourna ye président ya Assemblée nationale Christophe Mbosso Kodiampwanga atalisi ambassadeur amer agenda ya session ya septembre 2021 oyo wapi epai États-Unis azali intéressé na quelques projet pe proposition ya baloi programmé pe ya baloi programmé. 20e réunion ya conseil de ministres ezala kibongo présidé na président de la République Félix Antoine Tshisekedi depuis Katanga kuna esika beti sete bongo na likambo etali kozonga ya mikuwa ya mwana mboka Lumumba wa ezala ki premier ministre ya mboka na biso Congo pote kende bongo kokunda malangambo ya ville Lumumba bolanda ba détail. Ezalaki par vidéoconférence de président Félix Tshisekedi a président ki 20e conseil ya ba ministre wapi epai ya lobela ki plusieurs points kasi ya motuya oya tira ki magazine Pro Congo. Ezali sur rapatriement ya mikuwa ya premier ministre ya République démocratique du Congo, Emery Patrice Lumumba Naboye, président de la République Félix Antoine Tshisekedi a pesa ki mitindo à travers conseil des ministres oyo na kosenga la ministre ya intérieur pe sécurité décentralisation na ba affaires coutumières bazwa ba disposition nyonso pe ba collaborer na ba autorité provinciale ya province ya Sankuru pour na ko exécuter ordonnance oyo ekonomé na Lumumba Penza, maire pe maire adjoint ya Lumumba ville pour e permettre bango ba préparer esika oyo ekoyamba mikuwa ya fait Patrice Emery Lumumba na province oyo ba pesi kombo na ye Lumumba ville kuna na Sankuru pour na ko honorer mémoire na ye na kota la ba président nyonso baleki na République démocratique du Congo mo côté azwa ki likanisi ya kozongisa mikuwa ya Emery Patrice Lumumba oyo azali personnalité moko historique ya indépendance ya République démocratique du Congo. Président Félix Tshisekedi a honoré non seulement fait Emery Patrice kasi famille Lumumba mobimba pour combat na ye etikala na mémoire ya ba congolais de génération en génération. Retour ya gouverneur militaire Kashama Luboya kuna na ngambo ya province ya Ituri abeti sete na likambo etali bongo kozongisa ordre na ba secteur minier kuna esika ba expatrié ebele bazali bongo kokotisa mobulu avanda kikimia te boyoka ndenge nini elekaki. Simanaye ko participe na plénière ya jeudi 16 septembre 2021 kuna na Assemblée nationale Bipa iwa piba élu du peuple, ba yeba kibongo ko voter 8e prorogation ya état de siège
Bwebake, gouverneur militaire ya province ya Ituri, lieutenant général Lubo Yankashamadoni, akita kikuna na Ituri bipai wapi ya yamba maki kitoko na ba honneur nyon so merite. Kolongo wana, Johnny Lubo ya akenda kikokutana na comité provincial de sécurité, po na kotali sabango détermination na ye ya kozongi sa ordre na ba secteur minier. Si manango boeba que gouverneur militaire ya province ya Ituri, akutana ki pe na ba responsable de coopérative minier, pe na ba expatrié chinois, pona kotali sabango ba nouvelle approche ya chef de l'État, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na koloba que ba secteur minier, e sengeli e contribué na développement ya province ya Ituri, pe eko kako respecter cahier de charge ya population, pe ko protéger écosystème, tout en rendant compte yaba activité na bango. Talatina, lieutenant général Lubo Yankashama, atalisi que tango ekoki, oyo wapi ba exploitation ya muyibi, pena ba trafic d'influence, et sengeli esi la pour que, or, oye zalaka produit, awa na mboka na biso, eza la source ya bénédiction et non ya insécurité. Nayango, autorité provinciale azui mokano ya ko mettre en place, commission oye sengeli kolande la ka, ba document ya ba coopérative oyo, pe pona kosukisa, ba parlementaire ya Ituri ba talisi que, état de siège oyo ezali libaku moko ya malamu, pona ko recadrer province na ba domaine nyonso pona développement ya Ituri. En tout cas boyende zalaka, longonya na yo lieutenant général Lubo Yankashama, po mosala ozali ko sala, e komona na miso. Journée ya le 19 septembre ezalaka bongo pasi pona mona mboka Franck Diongo o azali bongo président ya MLP kotala te akufisa penza ba combattant to pe ba militant ebele ya parti na ye MLP abengaka bango ba martyr ya démocratie mokolo alelo asangana ki na ba militant na ye nyonso to pe ba kondi ya parti mosusu pona komeka kotali sa journée alelo azali kutu kosenga te ezala journée otokobanda ko commémorer ba martyr nyonso ya démocratie. Si ya République démocratique du Congo Bolanda. De retour na scène politique, si ma ya kolekisa mwa tango na se ya kimia, ba imbo ka bazalaki koyeba lisusu te position na ye zandenge nini. Kasi bweba ke Franck Diongo, président ya mouvement lumumbiste progressiste MLP na mokuse, azalaki liboso ya ba partisan na ye. Mokolo ya samedi 18 septembre oyo, na cadre ya commémoration ya ba martyr ya MLP, nde na occasion oyo, Franck Diongo atalisi déception na ye vis-à-vis ya gouvernance ya Félix Tshisekedi, bona koloba ke kolongwa ya Joseph Kabila na pouvoir, yango ekoki te kotinda biso, toka ngamisu devant ba violation grave ya droit de l'homme, ba tentative ya kwetoufer démocratie, ba détournement ya ba denier public, pona kotanga kaka ba oyo. Talatina, leader ya MLP, atalisi yete, toko ki jamais kope sanzela na ba aventure, oye zali koluka ko bebisa ba valeur ya démocratie pe ya état de droit. Ebongo na ngambo mosusu esengeli na bino koyeba ke, pona oye tali proposition ya loi Tshani, Franck Diongo alobi ete, loi oyo, ezali nango na tina moko ya kozala te, pamba te yango ezali koya pona kokabola, kasi pona kosangisa te. Yaboye, ezali kotali sa malamu ete, Franck Diongo, elongo na ba militant na ye, azali pre ya kozonga na nzela, pona kotele mela makambo nyonso o ezali kokende a l'encontre ya demokrasi. Bakinwa ba surnoma kaye esprit de mort général Celestin Kanyama a komi bongo docteur en droit mokolo alelo a defonda ki liboso ya ba professeur ya ndenge na ndenge na ngambo ya campus bolanda ndenge nini eleka ki milulu wana. La contribution à la construction d'une politique criminelle face au phénomène Kuluna en République démocratique du Congo, Kobanda 2009 kino 2015 nde ezali sujet ya thèse ya général Celestin Kanyama, ancien commissaire provincial de la police ville de Kinshasa, Azali Bongo proclamé docteur en droit à l'université de Kinshasa. Milulu Yango et salemi samedi 18 septembre dans la grande salle de Inikin. Parmi les membres du jury, Tomonaki Bongo présent si ancien ministre de la justice professeur Luzolo Bambilesa, et ancien recteur de Inikin professeur Laban Nadi Obama. Si menyon sokole kanakimia nde général Celestin Kanyama ayebi na kolonga ke bato yo bankadrengai ba monisinga yo ba monakate
Merci. Au départ, je croyais que ça commençait même des fois. Mais je me suis dit, il faut persévérer. Vous savez, il faut être un homme déterminant. Il faut, quand vous cherchez quelque chose, il faut aller jusqu'au bout. Il ne faut pas vous arrêter en cours de chemin. Bien sûr qu'il y a des embûches, mais il faut aller. Il faut aller. Comme j'étais déterminé à aller jusqu'au bout, Dieu m'a facilité. Oui, Baninganana Moussala, c'est ce que je peux dire. Je les aime tous. Et puis, en dehors des kakis, il y a une vie. En dehors d'avoir la tenue de la police, de l'armée, il faut savoir qu'au-delà, il y a une vie. Oui, je suis général de l'armée. J'ai grimpé presque tous les grades et maintenant je suis général. Mais il faut aller aussi dans l'autre sens. C'est-à-dire qu'il ne faut pas qu'on se limite seulement dans notre kaki. Non, non. Je sais qu'il y a beaucoup de docteurs, il y a beaucoup de scientifiques au sein de la police. Mais ce que je peux leur dire, il faut aller de l'avant. Nous devrons, pour révolutionner, monter en puissance de la police aussi, il faudrait que nous puissions avoir des cadres qui ont étudié. Je sais qu'ils sont nombreux et je les félicite. Ceux qui n'ont pas encore compris la philosophie doivent comprendre qu'il n'y a pas seulement que les kakis. Bosengeli Koeba et Ezali Bongo na mention à grande distinction de général Célestin Kanyama, Ayebi Nakolonga à titre Oyo ya docteur en droit. Avançons seulement pour lobby et collègue Lelo. Babenga kae femme de valeur honorable Christelle Vwanga kenda kibongo na ngambo ya France ko assister na 40e anniversaire ya abolition ya pain de mort Bolanda. Ezala ki na cadre ya 40e anniversaire ya abolition ya peine de mort na France des honorables députés Christelle Vwanga, la tête bien faite, autrement dit, Madame Rendez-vous au sommet, yé a kendaki ko représente commission ya droit de l'homme, ya Assemblée nationale, ya République démocratique du Congo, wapi yé a kumbe la kama solo wana, liboso ya président Assemblée nationale ya France, ba député, sénateur, ministre ya justice, ba journaliste, ba kisa ba étudiant, honorable Christelle Vwanga a partagé qui expérience ya République démocratique du Congo sur l'affaire abolition et la peine de mort n'a qu'à présenter arsenal juridique congolais ndenge yango ezali kotambola apeba projet nyonso oyo bazali na yango. En tout cas, bon dimelanga ke discours ya honorable Christelle Vwanga pour la 40e anniversaire et abolition et la peine de mort. Et pataki batu nyonso oyo bazala ki présent na milulu oyo botala bino moko ndenge mindele bazali ko beta maboko pendant 5 minutes. Bosimba Kemboka France et Salaka abolition ya peine de mort. Na 1981, yango e komaka 36e état yako adopté mesure o yako boya makambo o etali ko boma batu. Na boye discours ya honorable Christelle Vwanga etali si ke République démocratique du Congo eza na posé à ba député ya mayele boye pour na ko défendre mboka et sikanyo so bakoleka. Honorable Christelle Vwanga ndenge ka komesa na koloba rendez-vous au sommet. Président et Assemblée provinciale ya Congo central Jean-Claude Vwemba azali kolela bongo na ngambo na ekota la te président Mboso oyo azali président ya Assemblée nationale ko kitana kati ya Congo central pe na ngambo précisément ya Kisantu pona ye abeti bango kara parce que bango balinga ki bayambaye. Après ma descente sur terrain, oyo président et Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodia a salaki kuna na province ya Congo central mikole uti koleka bipai wapi ya mama kikitoko boebake honorable Jean-Claude Vwemba Luzamba oya zalibongo président ya Assemblée provinciale ya Congo central atinda ki mukanda moko epai ya Christophe Mboso bona kotalisa ye désapprobation na ye na ndenge président ya Assemblée nationale akitaki na province na bango tout en ignorant ba autorité politique ya province na malobana ye Jean-Claude Vwemba atalisi que
Elinga kieza la malamu penza, soki Christophe Mboso a signala kibiso bien avant, boye inaye, na province na biso, pona mbala ya liboso depuis que akoma ki président ya Assemblée nationale. Kasi nazali sincèrement na pasi na moté, pona attitude discourtoise oyo Christophe Mboso atalisi, vis-à-vis ya ba institution pe ya population ya Congo central, parce que geste ya boye, ezali kotalisa ete considération, ezali mouke, Peli susu ezali manque ya respect vis-à-vis ya ba dirigeant ya province. Nayango, ekoki kozala nango oubli ya ordre protocolaire, pamba te na kolingate kozongo lokola mépris, talatina na kosenga kaka ete acte ya boye, ekoka kozongela lisusu te na mbala ya sima. Wana ezali maloba ya Jean-Claude Vwemba, oyo tokoki kotanga kati na mukanda oyo. Et ça li passe na famille oyo komo na kulu na oyo atiki na e machette akomi bongo kotumba bato na maya moto po na kosala soki revanche to ko réclamer nini to ebite bolanda ba détail na vidéo oyo. Ezali kosala passe pe mawa ya komo na bato mosusu po na bango kosala muninga mabe e yebisaka bango kutu eloko moko te. Tala neti awa to zali na commune ya Masina précisément na wenze ya Pascal. E pai wapi ndeko oyo bozali komona na ba pembe nelongi boye. Ba sopeli na bango ye poudre po nesengo ya diplome te. Kasi ba sopeli yende mai ya ti ya moto. E pai ya kuluna oyo na kombo ya Simon. Na sima ya koboto la ye. Biloko oya zalaki na ngona na maboko. Nde na mbala moko. Ba agent de l'ordre. Na bokamami ya commandant Mohamed. Batia kiye maboko, boyo kandengeni ni komanda Mohamed ye moko wa komunika ki na miko ya pro Congo Mag. En tout cas ndeko oyo zali komona assassin kutu azali malamu, par rapport na ye. Donc ndenge oyo ozali koyo kake, awa na Masina Mobimba, elema a krendre, ezali kabobele monsieur komone Simon, zela ota la Simoni. Omoni Simon Tiawa Talao Kombone Monsieur Simon Kombone Monsieur Simon Azali Penza plus dangereux que assassin. Vaut mieux que tu as un assassin par rapport au coup de Monsieur Simon. Ndeko mobali Azali a la kilote rouge na droite na ngai. Ndeko mobali Azali qui est na maman nae. Bango ye aye abimi. Aïko a botolié téléphone na li papa. Après avoir botolé téléphone na li papa, bazui nzungu ya maya moto oyo ba mama balambela kati ya boake lié na mama na ye. Tala ndenge ndeko mobala komi. Do ye nde atikali na base ya Masina Mobimba ye nde maître ya ekiri arabe. Okotu na ya koyebisa yo pe. Na bandi d'ailleurs yo moko kuto uto yoka ndenge toko tozai ko chee ba kawe sika nana na presence ya baboti nae. Kasi ya koka moeza linde ke ye moko ndeko Simon oyo azo ni manaete azo wanga na kaka. Bime nga selege logo te ye moka ibi batu ba zigisake ye ye nga bwe bazama mna bongo ba bunda ka barab na ba merike. Nga ka kota mama ezalaga koto ya ya bandundukuna ba moni nga iba kumo menase nga i. Ye tong mama eza ele kaki ba sopele ke ba bati tong ba no bunda nga za agite eza banda bunda bango na bango ba amitié banda bunda bango na bango lobi kudu to le kana même sinaye amoni nga atikine nga ponga na ebina nga likambute ebina nga likambute yango lelo to ba kainga ba kitanga na komi na moni lelo nde aye ote ngani mna sopela ke mai na mama na bango mama bango pa sa mama bango ziki ce que au fond de balo ba vérité mutoyo a sopela ki e mai moto mama bango ebina ye moko nga telemi boye konsesi ne moko ebi bato ba sopela ke mai moto nga lo balo ba e bongo ba policier pe na ngamu na bango ba profita ki na miko ya pro Congo Mag pona ko senga na bakunzi boye ba ni pona nga poste na bango a na kisasa ezate fo ba kene bilanga ko sala masangu balona maso aza foma sa yene ko ta ba ko zo na zela bomio az union so tande ba sala ndeko mobali bongo siko muta boye la senga na bakunzi na biso ba to poste na bango ezate omoni ba incivic oyo ba sali bato bazo produire loko moko te na kata societe
bisika na bango ezali awa te esengeli penda bakende kolone la biso nde bilanga biske commandant Mohamed azosala musala ya makasi okomona mutu aboye bo récupérer ye commandant Mohamed akangiye une semaine deux semaines un mois une année après omoni azotambola bazo continuer ka kosala mabe donc place na bango pona Kinshasa ezate en tout cas batu ya boye bazali kaka danger pona population ndenge bouti koyoka yango bisika na bango ezali lisusu awa na Kinshasa te esengeli ba mema bango kaka kuna na kanya makasese po mosala eza kune bele. Ville ya Kinshasa ekomi bongo na embouteillage moko tozali koyeba te soki ya kindoki obima 5h okokuta embouteillage 6h lokola 8h kutu koloba te tango ya kozonga kutu wana ba papa bakoma kobenga benga ba mama na telephone pona kopesa ba explication ya era kozonga ndako po embouteillage oyo toza ko comprendre te papa gouverneur Gentili Ngobila talela biso likambo ko pardon pro Congo Mag esali constat. Et comment na yango bilei ya bana Kinshasa ya mokolo na mokolo likambo ya bambouteillage na nzela kwa mokote yenguma mokonzi Kinshasa ezalaka épargné na scène oyo ya mabe esalemaka mingi mingi na ba air de pointe oyo ezali bongo na tongo tongo bakinwa babimaka na midi pe na pokwa na tongo ya bozongi bandaku na ba air wana luka nzela nzela pe eluka yo po nzela ya kolekana ezalaka te ndakisaka kandenge bozali komona na bilili mituka ekangami kangami mutu atikela moninga nzela lekana azali te soki mpona basusu oyo nyonso ezali mpona incompréhension bakumbi bazalaka na yango kasi na ngambu mosusu bakinwa batalisi ete ezali mpona trakasserie oyo baroulage bakoma na bango kobima na nzela kaka mpona madesu ya bana mpe makelemba na esika ya koregule circulation. Bakonza leta implication na bino ezali na litomba mingi po kimia ekota na banzela bakino ba vake librement na ba occupation na bango. Honorable Jean-Marie Lukulasi oboye bibongo azali kote le melabi melamela ba jeune mikolo nyonso pe surtout likambo etali bongo drogue bombe kutu alingi koyoka yango ata mokete apesi kutu ordre na bande ko nyonso bazali ko travailler na G24 o ezali ONG naye soki bomoni moto azali komela drogue o bombe bosala yene doit déterminer ato bote ka bombe tokola na bongo tina suka. Toujours et encore trop soucieux, pelisusu très déterminé. Natina ete ba jeune ya République démocratique du Congo, bazala ba délinquante, kasi bazala nde un espoir pona Congo ya malonga dans l'avenir. Nayango, double brassard, honorable député national, pe provincial, élu ya district ya Funa, oyo azali pe mokonzi ya ONG G24 Jean-Marie Lukulasi. Azali très déterminé pour na côté le melabi melamela ya ba drogue oyo ezali ko détruire ba organisme surtout phénomène bombé oyo ezo komisa mutu plus que zoba doit déterminer ato bote ka bombé sur instruction mokonzi ya mboka apesi ba instruction ke tolanda makama bombé tina suka. ONG G24 ya honorable Jean-Marie Lukulasi en collaboration na la police nationale congolaise pe ba service ya renseignement bazali très déterminé pona kolanda tina se ya mai toujours na cadre ya ko dénoncer ba producteur ya bombe pe ko mettre fin na phénomène oyo. Autorisation partout vous allez trouver où on vend la drogue bombe. Vous appréhendez le messie, vous l'amenez ici. Vous êtes arrêté. Alors, tu continues pas qu'à sauter. Nini na ba kongole ata ba bendi bango matoi ba yo kakate mama oyo bakangie pote ya sala ka bongo mai ya sachet pe ate kaka pendant que gouverneur de la ville Gentili Ngobila abeta sete na likambo etali mai opi otope mai ya sachet ndenge to bengaka bolanda nini ekomelaki
Mikoleleki autorité urbaine Jontiningo Bilambaka a peki seki vente yaba mayi ya sache na capitale ya République démocratique du Congo tozali na Kinshasa po selon ye ezali parmi biloko oyo etchaka bo soto na ville pe a pesaki mutindo na batu nyonso oyo bakote ka mayi ya sache esengela bango bakangama lokola bakinwa balingaka buka mona buka kukila botala deja mama oyo moti ki mayi ya basache bambi la bache maboko to yebi teso ki aweza izin oyo basala ka mayi ya sache tondenge nini to banzi ke mama oyo nde azala ka fournisseur ya bavandeur ya opir na banzela to zali precisement na jebe mama bape ki seki batu kote ka lisusu mayi ya sache te oyo kakite ngai na yebi teke basoka nga ba mayi na yebi pe na ngai likambo moko te pona yakinde kotala ye un moment donné na monika ka ba soda ba koti ba kangi biso ye mokolo ndako na kuti ba kuti ye akimi ngai lokona zaki mopaya na yaki kotala ye ngai nde ba kangi ngai ngai naza na problème te naza innocent na ngambo la bango pe ba policier oyo basala ki opération oyo baloba ki boy tango leta ko isi bibe kwa pekisi po mingi bazosala ona nenga salité peso bebi samboka tango leta pekisi ya ko isi mibe ko fuko tosa tango zo tosa te se ko lingi mboka na yo te yango tango bazos continuer ko sala biso pe to ko lemba te ko sala musala yango wana tozo tia bango maboko ona kote ya bango ya pasi pe mawa ezali ke lo lingi basale la kamai o ya sache soki omoni yango na bandi okomela lisusu te po niveau ba respecta ka ba condition hygiénique te pardon bolu ke la yango kombo non seulement que ba sache oyo ezali ko polluer ville ya Kinshasa kasi ezali pe danger sanitaire po na batu nyonso oyo ba milaka yango tolobi Coupe d'Afrique oyo kozala bongo ndongo pesi mbwa boyi poto zali kozela match ya monene oyo kobeta manangambo ya Afrique du Sud na bana vea contre équipe otope ya adversaire na bango oyo ayebani deja Maru Mogalens bolanda ba détail na commentaire ya Semi Singe Asili koyebana adversaire ya AS Vita Club pona 16e de finale ya Coupe ya Confédération Africaine excepté na tour préliminaire ba Moscovite bakobanda bongo masolo ya Afrika na ba Sud-Africaine ya Maru Mogala FC club sud-africain eyebi na kolonga club Equato Guinéen ya Fortuna Kings FC na score ya 4-2 ezalaki na cadre ya 32e de finale ya coupe ya Confédération Africaine na phase aller ba Sud-Africain bakoyaki na score ya 1-2 Kasi basini ko se kalifie si mabango kolonga na Stade Peter Mokaba ya Polo Kwane. Ezalaki bongo si mabango ko sala miracle na mabele na bango. Na boye, Maru Mogala FC akobanda bongo ko yamba Espital Club na Polo Kwane. Na weekend entre le 15 na le 17 octobre. Na ngambu ya vita, ye na tour na ye akoyamba bongo adversaire na ye. Si mayaposo moko na Kinshasa na boye. Momekano wana ekozala bongo pona mbala motoba vita ya Kinshasa anongona na ba club sud-africain simaye kondongona mbala minei na ma Melody Sundowns pe mbala moko na Kaizer Chiefs bosengeli koyeba ete momekano wana ekozala bongo lokola deuxième match ya vita na compétition africaine bonne chance na bana veya avançons seulement pour lobby ekoleka lelo Zalaki ebele na kati ya avion ya information ya mokolo ya lelo bo simbate pro Congo magezali magazine na bino o bozali ko sala confiance pe ezali ko yela bino ba information nyonso ezali ko leka na kati ya République démocratique du Congo pe libanda ya mboka en temps réel bo garder confiance na bino to kozanga te kozonga ka toujours pour la copesa bino ba information merci na équipe rédactionnelle o ebongisa ki magazine na bino ya mokolo ya lelo to kutani lobby